Perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser puisque comment lisume koma nango perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kobangolaka motema ye bato bakomase koluka oya lipambole yesu yakana yo vrema bato bakomase koluka oya lipambole yesu yakayaya mosali na nzambe ntango zwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango zambe bisanga libala mpona bango nzambe mesanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke lobungisami ye libanda maloba na nzambe komi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklizia lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu yo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yakana yo lipambole le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato toboyi koto santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato toboyi koto santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie.
zombete balingi biloko na ye tombalola komakolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bombo ye Tala biso bato tokoikotosa Nzambe Tala biso bato masumu eleki tozongela kaka Nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolata mpona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé Puisque comme lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé ekomi autorise masolo akobongolaka motema ye Bato bakoma koluka Oya oya lipambole Yesu yakayaya yesu yakana yo vrema Bato bakoma sekoluka koluka lipamboli Yesu yakayaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Puisque son nom bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisako ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandepose privio ya biso
de sagesse avec un ennemi frère. Lokoma kotrahi sans kutala nsima o. Yeso yo, Yesu zonga na yo. Koluka, babolye, ya Yesu yakala yo. Ipambole, ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo. balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye. Talabiso batoto boyiko to santambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Poso meme tokolaka mpona ninyo. Toyebi malamu bisoko banko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole. Retournons. Retournons tous à la parole. Tout dit bote mon masé. Ebeke moko na lobi tozonga na liloba. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba lisumu ekoma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya. Masula kobongolaka motema ye. Koluka yaya. Oya lipambole. Yesu yakana yo vraimen. Koluka lipambole. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye.
kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo ngombo tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahir sans kotala nsima yesu oyo yesu zonga na yo oluka baboye ya yesu yaka na yo lipambole lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia ye balangwe masanga koleka molimo santu oyo apesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie poswanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ toudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poy.
aza na raison. tozonga paso na liloba tozongela liloba yango Yesu Kristo. lisumu ekoma nango perfectionne Puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme lisumu ekoma nango perfectionne puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye bato bakoma sikoyo luka yaya oya oya lipambole Yesu yoka yaya yesu yakana yo vrema bato bakoma sikoyo koluka lipamboli Yesu yoka yaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire puisque son nom bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilengi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe ye eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakoma sikoyo oluka babolie Yesu yoka yaya ya yesu yaka na yo bato bakoma sikoyo lipambole lipambole Yesu yoka yaya Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato
balingi nzambe, balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alolako makolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia ye. Balangwe masanga koleka molimo santu oyo apesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato tokoki kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hipokrisi, totika hipokrisi. posa meme tokolaka mpona nino toyebi malamu biso kobanko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godem Poel. Aza na raison.